Bato ba mige bosuka wapi? Po eh, déjà ka message wana ekomi su ekomi su ba question pona ba invité na ye. Ke bapesi message ba journaliste ya Saint Denis donc message wana ole basalela yango mais ekoma ba question. Etali bango te, etali ba warrior. Eza promesse Fally apesaki. Fally azo vivre pona batu te. Neti moto kwa mige. Kombo Fally na plateau na ye akokoka te ata alobi ke natangaka kombo na ye te mais okomona ye akoyamba invite kombo Fally ekozanga te. Yango mona ezwaki decision olingi Fally te kotanga no kombo Fally te mais kotanga yo soki okoma Fally yango te na émission na yo olinga no Fally yango te bakoma kotanga na kombo directeur na so badiata na mwasi na ye respect eza te. Soki oza na compte à rendre na ye Nana Boduga Sala compte à rendre na Nana Boduga mais kosala yango te po oyambi invité moko boye en croyant que invité akota na jeu na yo. Po kombo Fally po etikama na minoko ya ba journaliste ya Saint Denis c'est très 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 difficile. Ah bon? Oui. Yango tolobi te Kerit date ya stade de France ezala epa na biso ezala te toza na posa musicien mosusu alongola biso defi wana baya kotia biso stade ya date ya stade de France. Fally abangaka te Fally abangisaka bon oyo amoni eleki Fally stade de France yango wana batia date na baartiste nyonso oyo baa na capacité oyo baboya Fally hmm. natie balongola motu te tobandi na balégende Werrason JB Mpiana Koffi Olomide tokiti na génération oyo hmm. Ferre Gola Ferre Gola Blana Mosaka oh. Nani nani soleil wanga nani selo scram nani susu miel de son miel de son deplick pomba boya botia bakiti botiela biso ba date ya stade de france. Jama, pesa biso départ unique. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investissement Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bienvenue à vous, très chers fidèles téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous allez nous capter. Très ravi, encore une fois, de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Africa Elengi Télévision. Un grand merci, surtout na bato tout ba disposera temps pour na biso, pourquoi pas na bato tout ba partagera et puis na bato ba commenter à chaque fois ba vidéo na biso kosala biso énormément bien. Moto abeti libako kolanda biso mokolo ya liboso, kohésiter te kos'abonner, kocommenter, kopartager vidéo et osala vraiment bien. Réel plaisir aussi pour moi de partager encore une fois même plateau avec Jocelyne Mania Malika, Maman Paradis, Maman ya ba jumeaux Paradis. Je pense qu'avec elle, on va essayer de parler de tout sauf rien autour de l'actualité et puis Rosala mieux placé pour répondre à la question na biso tout. Mais tout au long de cette émission, trop hésiter te kosolola autour des actualités, pourquoi pas aussi makambo etali l'artiste congolais. On va essayer de parler aussi de l'artiste Fally Ipupa oyo peuple congolais, Afrique, ba africain tout barozela date ya Stade de France, oyo bato tout barozela publication to date to mokolo oyo ekozala eza fête ya musique ya africain. Pourquoi pas aussi tosolola baartiste congolais, presque tout actualité à la une. Artiste Héritier Watanabe oyo aza koséjourner bongo na mikili ya Mputu na bapoulain na ye Koffi Olomide, auti ya kobeta na ING Arena, oyo tokosolola vraiment tout, tout, tout sauf rien. Merci déjà à Dada Ulongo, mama sociale Dada Ulongo, napesi ye bambote oyo kolanda biso sikoyo depuis Suisse. Dada Ulongo, un grand merci pour tout. Un grand merci aussi à ma grande sœur chérie Clarisse Mouyembi ya Gilenga Ntsebe opa kotala biso sikoyo, la femme au grand cœur Clarisse Mouyembi, napesi ye bambote. Merci à Drey Mabaya. Drey Mabaya, un bon tonton, il n'y a pas de comme toi. Drey Mabaya, je dis merci pour tout. Drey Mabaya, merci vraiment na bato tout balandaka biso. Merci na boss Guilain Tisol, mobali ya mwasi azanga mbanda, napesi ye bambote. Juma Claude Bols derrière la caméra, soit ozala même moral nanga fongola biso kosala vraiment bien. Je dis déjà bonjour à Jocelyne Mania, Maman Paradis. Bonjour Kerisi Timpi, bonjour na ba abonné ya Afrique Elengi Télévision, bonjour na batu tout balingaka biso. Ba abonné ya Afrique Elengi Télévision, archevêque Mike Lokamba, les boss. Nga nata otiaka mosukisi. Mosukisi, voilà. Mosukisi, les boss. Topesi ye bambote. En tout cas, merci na bino nyonso bolingaka mama ya bajumeaux Paradis, bana suka Nzambe. En tout cas, nga mpe nalingaka bino vraiment mingi. Merci na baencouragement na bino, merci na basoutien na bino, moralement, spirituellement, baencouragement na bino esalaka biso bien. Kaka nde tolobaka comme d'habitude, à travers na bino, basoutien na bino, baremarque na bino nde esalaka que to évolue na mosala na biso. En tout cas, merci na bino nyonso oyo bolingaka nga, mama mapasa. En tout cas, nga mpe nalingaka bino mingi. Napesi bambote na bato nyonso oyo basoutenaka nga. Bato nyonso oyo mpena mpesi bavandaka, bapense na bango ezalaka likolo na nga. Vie na biso JB Kumaluta. Oh, le vrai pétrolier de Dallas, motema ya Maneli Musheni. En tout cas, vie na biso JB Kumaluta, je te salue depuis quelque part. Merci beaucoup à toi, madame honorable, madame Yvette Angoussi Zanga, madame honorable, je te salue. Yvette Angoussi Zanga. Maman honorable Yvette Angoussi Zanga, je te salue depuis quelque part, au place ozali na ba vacances quoi. Topesi bambote. Kerry Titimpi, mikolo toza na Thierry Bouda Construction. Thierry Bouda Construction. Thierry Bouda Construction mpona bato nyonso oyo bazala dessus. C'est-à-dire otinda bato poto ebele, batinda bambongo, batongela bango bandako te. Bato poto ebele batinda bambongo, basombela bango bamabele te. Thierry Bouda Construction ayeli biso innovation na kati ya Kini. C'est-à-dire ata ozalaka mosika to nde keri tozalaka trop prix, bayebi soki mabele mo eteka quelque part, okoki koconfier pa Thierry Bouda, basombeli yo mabele. Aza fiable. Donc nayebisi yo, très correct. Donc c'est-à-dire basombeli yo mabele, opesi plan na yo ya ndako. Soki yo oza na plan ndako te, ye alakisi yo baplan, oponi, sorry, atongeli yo ndako na yo wana, bosolola kaka. Na Thierry Bouda Construction. Thierry Bouda eh, Construction. Donc eh, bureau eza na avenue Victoire wana sur Bible Play. Donc euh, po okuta na Thierry Bouda euh, adresse eza wana. En tout cas merci. Ida malamu hein po lelo euh, bandeko ebele bana mikili ya Mputu apesi confiance ezalaka lisusu te. Tata mwasi tomona nde bato ebele bakoma olela. Ayebu aye kokuta nzoka basala te eloko te. Basomba eloko te ata clôture basala te ya lokuta ah, oyebi eh? Donc Thierry kosilisa eloko wana. Donc euh, en tout cas voilà Jenny bureau ezali bureau ezali eza na, na Prince Victoire wana sur hmm. Bible Play na deuxième niveau. Très bien. Troisième niveau. Troisième niveau. Eh, Thierry Bouda euh, construction. Voilà. Très bien. Wana Jenny Matumona Leki ya bato ya papa Junior Matumona, je te fais des gros câlins depuis quelque part. Voilà. Ah bon. Voilà, je suis Linemani ya Malika, sinon santé ça va? Nangola Nzambe ça va. Bien habillé aussi, hein, et raté. Warrior salite azala te nayebisaka bino te warrior salite azala te ya bakuka salite azala te. Ah bon, faut la ah basket ya Balenciaga, ou Balenciaga te? Balenciaga. Oyebaka mpe makambo yango. Eh, Balenciaga pena oyo eza cadeau tanya mabe. Hmm, ezalaka Balenciaga bio na Adidas. Abite na uti Chine Malika tour ofozwa na mwa cadeau. Oh, eh, tanya mabe di. Kasi eza ka nde boya bino boye ba valeur na nga te. Bobenga nga ba émission mais soki bo voyager boyela nga ba cadeau te. Tanya mabe dabi te mania okotiela nga mbongo nde na voyager pe boye nayela ata cadeau. Il faut comprendre que tanya mabe di c'est ah, commerçant. Omoni te ata ndenge commerçant te. Non, ok boye Archevêque Mike Lokamba ke poto ayeba ayeli nga mwa parfait. Ok. Ah ouais, c'est ça. Bon, c'est ça la reconnaissance. Et raté, c'est la famille. La ah famille oui, est la famille est sacrée. Comment profiter comme sacré? Ah si si. Ah. Touti loin. Sacré te comment boma biso. Ato salinga mabe komi ka sacré. Oh, ah, c'est ça, sacré quand te comment boma. La Mais famille, sinon ça la va. famille, petit la famille. Ah ouais. Touti loin, surtout surtout kanisi. Ah, ba place oyo towuti na esika toza lelo esika toza lelo yango nga nasekaka keriti namoni ntango mosusu omoni moto aye ofinga motu hmm. ozozo likolo kilo mais ce que naotala place oyo nawuti okay. na place naza lelo mm. donc na comprendre kaka oza ignorant si si eh. Donc voilà. Très bien. Joseline Mania Malika, lelo il y a des gens euh, y a moto moko abengaki nga jour oyamba Malika fotunela ngai ye amonaka trop na makambo ya Sila Bisalu Pomba scène, c'est ça non? Nazaka bakoki, naza Ah, warrior, naza bakoki. Ok. Motivation ezalaka nini ya kodefendre à chaque fois ba, ba exploit to ba prouesse ya artiste? Eza eza c'est juste eza kaka moto nyonso aza na préférence na ye. Ok. Omoni nalobaka la vie est faite de choix et de décisions. Donc ba choix oyo tosalaka après quelque temps nde toyebaka ke ba choix oyo osalaki eza ya mabe to ya malamu. Sikoyo eza ba choix oyo nga nasala. Nasala choix kozala warrior, nasala choix kozala kozala Habacuc. Donc eza ba préférence moto nyonso na mokili preuve ane ntango tokendaka ba place mosusu boye to ba invite yo quelque part baotuna yo plat préféré na yo. Parce que nde tozalaka na ba plat préféré na biso ndenge mpe na ndenge mpe na humain boye toza mpe na bandeko na biso to préféraka même na kati ya ba famille toza na ba cousine préféré toza na ba cousin préféré omoni eh, neti ngai na kati ya famille na ngai naa na ba cousin préféré na nga oh. ozomona eh, naa na ba cousin préféré na nga naa na ba cousine préféré na nga ozomona bon non seulement kaka ba secret mais oyo peut-être des fois parce que kopartage na moto eza kaka secret te okay. Ko partager na moto oko partager pe na moto pe liloba nzambe eza ka secret te mm. oko partager na moto pe conscience ke omoni eloko boye osala boye inconvenient nango ezala boye eza ka secret te mpona kolinga motu to kolakisa moto ani kolingaka ye esengaka yo obeteli basecret na yo te kolinga motu mpe okoki mpe kotalisa ye ndenge nini azotambola to azotambola mabe to malamu mm. Parce que non seulement biso toza ba parfaite non mais biso pe toza na ba place moko boye tokendaka pe kozwa balakisaka biso pe etamboleli. Très bien. Ozomona neti nga boye na femme mariee mais naa na bato oyo pe ba orientaka nga ndenge nini pe nakoki kotambwisa pe vie de couple na nga oyo baa na ba experience koleka nga parce que nga naza kaka na 3 ans de mariage. Mais c'est c'est Omoni? beaucoup hein, ba mabala lelo mingi. Te, Kerith, eza mwa beaucoup te. Eza mwa beaucoup te mais ça va. Non, wana eza ba eza bato oyo bakoma bakoma ko blaguer na vie de couple, bakoma kosakana na mabala. Parce que ba filles ebele bakomaka so esimbi te na tiki Amida abala combien de fois? C'est-à-dire Amida akoma akoma euh, akoma akoma neti akoma neti exemple ya bato oyo bazo koka meme ko maitriser ba vie de couple na bango te ke lelo ata esimbi te Amida abala 3 fois. Mais qui, qui vous a dit que ndenge Amida abala trois fois, yo mpe okutana na grâce wana? Ozo comprendre? Donc parce que eloko nyonso ekenda na grâce. Normalement. So na kati ya eloko wana grâce eza te, yebaki ato forcer eosimba te. Esimba te. Si si. Ozomona? Très bien. C'est-à-dire, c'est un peu ça. Nga azala na mama Clarisse Muyembe. Ya Gilenga Ma Ntsebe. Maman chérie, La papa femme Gilenga au Ntsebe grand na cœur. Kinshasa, yo omona te. Nayebi. Ah, bomona papa te. Bomona papa te. Bon séjour. Eh, wana wana papa. Eh, mama Clarisse Muyembe asala na ngonga. Muyembe. Bomona papa te. Te, faut nakuta wana obligatoire. Ah. Obligatoire. Donc c'est ça, toza na vie, tozala na bamentor et tout. Très bien. Bamentor, il faut bazalaka mpona baorientation. Donc nga so nasala nanga mpe choix ya kozala Abakouk, nani, Abakouk warrior, parce que motu tout na vie azala na préférence. Est ce que bozwi solution ya makambo oyo toyokaki epanzaki na baréseaux sociaux, ekomelaki Sila Bisalu par rapport ya chaîne na ye officielle, oyo toyokaki baretire monétisation, badéclarer droit d'auteur? Est ce que aussi c'est vrai ke badéclaraki droit d'auteur, c'est vrai bakataki ye monétisation, Sila Bisalu? Te, donc eza normal, Kerit. Na fi moto azalaka na bakomba te, c'est que peut-être devant bato ya misala mabe oya mongol. Ocomprendre, eh? Moto azalaka kombati te devant bandoki, c'est koya kizengi. Donc baomona eloko te pana. Bamona eloko kati no te, mais soki moto oyo Nzambe atia ye na elembo kati na ye, oza toujours kombati. Ozo comprendre, eh? Oui. Donc monétisation esi ezongaki. Toza na bato mosusu Nzambe atia bango pembeni na biso, bazalaka lipamboli. Yango na obetaka se te. Biso bato tolobela Sila, tozala na bagérance ya maloba, mpo lelo papa Vincent aza pembeni na Sila. Toyebi bénéfice ya Sila pembeni na Vincent, toyebi mpe bénéfice ya Vincent pembeni na Sila. Alors ezalaka ateke na likambo moko ya mokie ekoti, boyemba mo boatake motu. Totalaka mpe babolamu mosusu. Très bien. Avant koinsulte motu, so boyoki banungunungu, bose réserve. Lelo Vincent asungi, eh? Monétisation ezongi. Oyebi ke biso tu tozala mpe na Vincent, asungaka biso mpe na bamonétisation bachaîne. Joe Vince, Vincent Chu. Eh, asungaka biso bamonétisation. Monétisation esali ezongi parce que kombo wana, nzembo wana, Sila futa yango mbongo. Et puis SB eza chaîne ya liboso moto etiaki nzembo wana. Eza nzembo na ye, bayembela ye, bayembi na nkombo na ye, SB égale Sila Bisalo. C'est-à-dire badroit d'auteur wana batindaki tellement, batindaki yango mingi, yango ekendeki kodéclare. Mais lokola nzembo bayemba na nkombo ya mokolo chaîne, yango namoni tonton Vincent abundi, abundi ti monétisation ezongi. Eza kaka ke il faut babienvenu bayeba kozala pembe na Sila, c'est-à-dire na yo moko okokɔta na kati ya bakomba na ye. Il faut ozala très sage, il faut ozala visionnaire mpo simba tushi te. E lelo barelation na ye bebi, tala niveau bakebimisa ye na baaudio ya lokuta oyo biso nyonso tosataka na ye, mais eza baaudio ya lokuta. Keri te na bato mosusu, eh, tellement étoile ebrila makasi, bakomaka kokotela même ntina barelation bacamarade mpo bacombattre yo. Alors soki bacamarade baa na esprit mokie, bakokombattre yo na facilité, mpo lobi bakoma oregrete. Eza bagenre ya bachose oyo ekomeli Bienvenu pembe na Sila. Mais biso tokoki kotémoigne nyonso oyo Bienvenu akutana nango pembe na Sila te. Akutana na grâce koyeba na bafemme sage oyo basoutenaka Sila Bisalo, eza ngolu mpe grâce. Très bien. Mais lelo peut-être relation eza su te na bato wana nyonso. Peut-être. Peut-être, oui, parce que bato nyonso basoutenaka Sila na balingaka Sila. So une fois que oyo se comporte mabe envers Sila, balâche yo. Voilà, espérons que nyonso ekoleka très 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 bien. Parlons un peu de notre culture côté musicalement parlant. L'artiste Fally Ipupa, en tant que warrior, tokozela date Céline Mania Malika. Date oyo bato mosusu bakotaka doute, date oyo bato mosusu bandimaka te ke kozala, bato mosusu bakomisa yango kutu ezalaka makiona et tout consort. Lelo nayebi te okozela date wana lolenge nini en tant que warrior. Euh, Kerit, à chaque fois oyamba nga na plateau nayebisaka yo que euh, biso ba warrior nde toza na droit ya kozela date ya Stade de France. Ok. Biso ba warrior. Ba amoureux ya la bonne musique. Ba amoureux ya la bonne musique. Ozo comprendre? Très bien. Oyo ba ba warrior te mais basepela na Fally. Basepela na ba courage ya Fally, basepela na innovation Fally ayaka nango. Ozo comprendre Kerit? Très bien. Très, très Mais nalobaka na odia na kati ya plateau. Bato balobaka que date ya Stade de France eza makiona. Bato wana bana ba leader na bango te. Fally n'a rien à prouver na kati ya musique na biso ya Congo. Il n'a rien à prouver. Lelo monde entier totambolaka na ba bar na ba nini. Ba musiciens combien ba bimisa ba album. Mais toyokaka toyokaka kaka eh, a formule 7 ça continue toujours obeta. Oyo erumeli na marché. Formule 7 ebimi na année nini? Déjà 3 ans, si je me trompe. 3 ans, 4, 2020 ou 2021? 2021, je crois. 2021. 2021. Kerit, Fally n'a rien à prouver. Fally aza na compte à rendre la musique na motu te. Aya na ba vision na ye, c'est juste que aosalela ka ba vision na ye. Nalobaki yango na plateau na yo. Fally depuis abanda ko promettre biso que aotia date ya Stade de France atiaka te. Toza kaka na Fally na kati ya musique te. Toza kaka na Fally te. Ba musiciens baza ebele, ba legendes baza. Ba musiciens manzanza pe baza. Oyo bango mpona bango bamoni ke Fally aza makiona mais baa na possibilité otia ba date bakende na ba Stade de France. Mais Stade de France mpe eza mince affaire te. Te, eza mince affaire. Non, esalama te na musique ya. Nalobi boye, ne esalama te kasi lokola Fally akomisi yango makiona. Nalobi bien, depuis biso mpe tovanda ba warrior tozelaka date ya Stade de France. Fally atiaka date te. Mais toza na posa pe mutu a contre biso nanu. Cette fois-ci tolingi mutu a contre biso lokola Fally atia date te. Fally ba musiciens mosusu ba contre biso, batiela biso date ya Stade de France avant Fally. Avant Fally abimisa biso date. Po Fally akosi biso mingi ekomi makiona. Balakisa de quoi baza capable. Balakisa biso ba capacité na bango na ba possibilité na bango. Parce que lelo bayela biso lisolo ba reine oyo bakoma kotutela tolo. On doit respecter Fally. Moto ayela biso ba histoire ya Arena. Okay. Moto abeteli biso ba Arena. C'est-à-dire bakobetela biso masolo te ke bomona kana me bokota te. Bo bokoka koloba ke vie na bo moto akende kodécouvrir ba Arena. Oui, amona kana makota te. Amona kana makota te. Mais fallait aya a découvrir abeti. Oyo bino nyonso lelo boyoka elengo on doit respecter Fally. Ah bon? Surtout na histoire ya Barena, ba na droit comparer Barena Fally na ya bino te ya ba manzanza. Non, eza musique ya Congo, ba artiste musicien. Te. Tango oyo asali nalobi eh kasi kasi tolingi comparaison na sikoyo ekende bien. Yango tolobi boye. Lokola Fally aokende na biso na makiona na makambo ya ba Stade de France. Toza na posa botiela biso date ya Stade de France à part Fally Ipupa. Na ba artiste congolais. Na ba artiste nyonso oyo ba na capacité oyo baboya Fally. Ba natie ba longola mutu te. Tobandi na ba légende. Werrason. JB Mpiana, Koffi Olomide. Tokiti na génération oyo. Ferre Gola. Ferre Gola, Blana Mosaka. Oh. Nani nani Soleil Wanga. Nani Selo Scram. Nani susu. Miel de son. Miel de son, Deplick Pomba, boya botia bakiti, botia biso ba date ya Stade de France. Ah, non mais ça Barena non bato mosusu nalobi boye te eza problème te Barena esi esili ngala mpona biso tozala so na posa yango te esi tosalela yango tofongola nzela. C'est parce que Fally na kati ya musique na biso aza egoïste pe te. Apesaka chance na mutu nyonso. Preuve en est avant abeta stade de martyr, alobaka ngo na emission ya Popol Mupasula. Tosala totikela kaka ba vieux ba responsabilité te ba charge te. Ezala te ke bavandi na coin moko ba petit wana bako kosala biso tosala te te. Biso na bana mayi tokototola place wana. Aye abeta stade de martyr. Allez, epesi bino courage bino pe boye bobeti. Ake na ba arena. Eya na vie moko bakenda découvrir basala arena mabeta te. Fally aya découvrir basala ba arena atotoli yango nyonso. Epesi bino makasi boye bobeti. Kasi Stade de France eza wana. Lokola Fally akomisi biso na makiona. Bino boya bolakisa biso ba possibilité na ba capacité. Avant Fally atia date. Bino boya botiela biso date. Est-ce que date yango mpe ekozala Joseline Mania Malika? Yango tolobi te Kerit. Date ya Stade de France ezala epa na biso ezala te. Toza na posa musicien mosusu alongola biso défi wana. Baya kotiela biso stade ya date ya Stade de France. Eza mpona motu nyonso. Est-ce que na kati ya Stade de France bakomi komba Fally? Non, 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 non. Ba artiste ebele babetaka. Oh, mais bato bake kobeta nde bato nyonso babeta. Gims abeta kuna ti. Gims, je pense que 50 si je ne me trompe pas. Ba artiste ebele. Oh. Na kati ya Stade de France batie kombo, baidentifie komba Fally te. Tout le monde est capable ya kojouer na basale wana. Bokende botia badate, botika kos'occuper kaka ke tozozela makiona boke bo nini nini. Non, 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 non. Mais tant que tout le monde est capable, est-ce que l'artiste toi a la capacité à réaliser Stade de France? Non, mais quand vous êtes là pour critiquer Fally Ipupa, nga na olobango toujours, Fally n'a rien à prouver na kati ya musique ya Congo. Fally abeteli biso basalo esenga beta. Fally abeteli biso biloko mosusu ota mosusu nayebi te. Tozela province eza wana, bato bake korejoindre, babeta ba province. Tournée provinciale. Babetela biso tournée provinciale. Fally abetela biso ba Italie, abeteli biso na ba Genève, abeteli biso partout na ba province. Eza wana bokei kobeta. Ka nde Fally akata ba rideau, toza na posa bino tomona bino mpe boke beta, ata botia ba rideau, mais tomona de quoi vous êtes capable ya osala eloko. Ou soit soki Fally atie ba rideau, bokende bosalela biso de plus mieux que Fally. Comme Fally atiaka ba rideau, bino bokende bosalela biso ke tomona rideau te. Mais nde komona ba musique ya Congo nde ezalaka, à part Fally, tolongola Fally mpo lingi to épargner, qui peut faire aussi mieux que Fally, soit ake pena ko défendre drapeau mboka, exemple na ba Stade de France wana? Na oloba na otanga komba motu nde nini? Au moment où Fally abetela biso 3 arènes na moins de 3 mois, eya na moto asala yango te. Sikoyo après Fally fona tia nani? Parce que na otia après Fally eza intel, parce que tomoni ke alongola défi oyo Fally asalaki, ye mpe aye asali yango. Jusqu'à présent moto alongoli défi aza te. Oh, neti nani? Neti nani, Kereti? Fally abetela biso ba arena na moins de 3 mois, abeteli biso 3 arena. Ovo Arena, ING na Paris La Défense Arena. Na moins de 3 mois. Moins d'un mois quoi. Moins d'un mois plutôt. Abeteli biso tous les 3 arena. Après ntango alongo wana, akebetela biso na province. Tournée provinciale. Na na asali yango. Na alongoli défi wana. Jusque là, on a vu personne. Alors ce qu'on oloba po Fally nani akosala mieux? Aza te. Aza te. Alors tolingi sikoyo na Stade de France, tolingi tozwa remplaçable. Lokola Fally awumisi biso na date, tolingi tozwa remplaçable qui peut faire mieux que Fally. Les choses otiaka aza te, bongo qui peut faire mieux? Te, kasi soki nga na propose, parce que bato bazoya kocritiquer Fally, moto moko Virginie Manganga akovanda na kiti azwi lokola mokusa tie boye, après alobi koloba o Fally moto amakiona, Fally moto amakiona. Mais au moment où yo oza na leader na yo oyo okokosala plus mieux koleka Fally te, c'est la honte, c'est la honte, Kerit. Ça dérange. C'est la honte. Bolakisaka biso kaka combien de fois boya kosala baflatterie, combien de fois boya kosala bino bamakambo na bino, boya ezali vous profitez na bafanatique ya baleader na bino, bamona kaka biso mpe tona bato badefendaka biso. Biso ba warrior, nous sommes très patients. Toza vraiment patient ya ozela date ya Stade de France, mpo toyebi ke date ebima kala te, à très bientôt date ebima. Mais oyo amoni ke na part na bango ke Fally omema biso trop loin, bopo banda kozelisa biso date ebima te, boya botiela biso date. Wana Malika asengi. Bamusicien na bino baa na bavoix, baa na babelle voix, baa na bainstrument, baa na bamusicien, baa na baproducteur. Alors soki Fally aozelisa bato ya Stade de France. Stade de France eza, eza, eza salle oyo producteur oyo nkolo sala na besoin kotisa chicon na ye. Soki okoki avant Fally, mokolo sala oboya te po Fally azozelisa ye. Eza lieu commercial. Eza lieu commercial, aza na mposa kotisa chicon. Bu moto akokende avant Fally, mokolo sala azwa mbongo, bosali contrat, opesi biso date, tokomi omonaka te o musicien tel mpena obeta année prochaine to obeta année oyo to obeta année 2027 lokola Fally aozelisa mokolo sala. Ah bon. Mais koyoka Kisi Nzora message na ye oyo azali communicateur officiel ya F Victime, ba propos na ye ça prouve que Stade de France ekomi pene, ekomi pembeni. Peut-être okoki kolala kolamuka tozui tozui date, tozui pub, tozui nionso. Mais alobi avec exigence ba ndeko na biso ya Saint Denis soki date ebimi basala promotion te. Ba oyo bazalaka contre Fally. Eza likanisi ya malamu pona Jocelyne Mania Malika. Kerit eza message bapesi mais kolobela mutu yo oyebi na kati ya reseaux sociaux eya na batu misusu po ta mosusu atika kaka kombo na yo loba obloque chaine na ye. Po atika kombo na yo. Po atika kombo na yo il faut bloquer chaine na ye. Ozomona? Oui, oui. Mais eza message epesami. Eya na moto mosusu aotala kaka ke na plateau na ye sans kombo ya Fally. Emission epesa elengi te. Sans Fally non non non. Natala Migue Niema l'autre fois. Natala Migue, Natala Migue Niema ayamba sœur na biso Henriette Kajinga. Vraiment bravo na Henriette Kajinga. Bravo pour la maturité oyo Henriette Kajinga alakisa biso na plateau Migue Niema. OK. Parce que namoni video moko ya Migue ndenge abandaki ko s'excuser, ndenge abandaki koloba pa epa vieux Nabou que babandaki kotinda biso et tout ba biloko moko ya bongo. Migue sala soki obi okoma milieu du village, sala mosala na yo mon frère. Sala mosala na yo parce que natindelaki yo ba message otanga yango te. Sala mosala na yo soki oza milieu du village. Omoni Henriette Kajinga abimisaki yo immature na plateau na yo. Olingi oloba mabe ya Nana Boduga na plateau devant Henriette Kajinga croyant que Henriette akokota na delire na bino ba journaliste oyo boyaka boyaka ko en fait ko nakoloba nako employe moni bino ba journaliste oyo bolingaka ko interprete kaka mabe na bakombo ya bato. Soit kotia potopoto na place oyo potopoto. Henriette Kajinga alakisi ya maturité na plateau ya Migue. Migue so okoma au milieu du village sala émission au milieu du village. Compte à rendre na ba invité te. OK. So oza na compte à rendre na ye Nana Boduga. Sala compte à rendre na Nana Boduga mais kosala yango te po oyambi invité moko boye en croyant que invité akota na jeu na yo. Alors soki invité akoti na jeu na yo te ebimisi immature. Si si. Ozomona? Très bien. Neti moto okwa Migue. Kombo afandi na plateau na ye akoka te. Ata alobi ke natangaka kombo na ye te, mais okomona ye akoyamba invité, kombo afandi ekozanga te. Akoka te. Akoka te. C'est-à-dire bakombo ba Fally ekomi bakombo moko boye lokola nde tomelaka bakisi ya mutu pasi soki oyoki malaise et tout. Oyoki yango e console yo, oyoki yango Ozomona? maladi. Sikoyo ntango bango baye na message wana bato lokola ba Migue baosuka wapi? Po dejà ka message wana ekomi su ekomi su ba question pona ba invité na ye. Ke bapesi message ba journaliste ya Saint Denis donc message wana au lieu basalela yango mais ekoma ba question pona ba invité na bango. C'est-à-dire kombo ya Fally etikama te. Ozo comprendre hein Kerry? Nayebi te soki o comprendre nga. Très bien. Très très bien. C'est-à-dire po kombo ya Fally po etikama na minoko ya ba journaliste ya Saint Denis, c'est très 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 difficile. Ah bon? Oui. Parce que ba leader oyo bango ba soutenaka baza trop actif te. OK. Ba leader oyo bango ba ba soutenaka baza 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 na ba baza vraiment na ba, ba production te. Ozomona? Oui, oui. Alors kombo ya Fally message oui. Vieux Ntshoka apesi message ba journaliste ya Saint Denis mais batiaka na mitu na bango que c'est ezalela bango difficile po kombo ya Fally etangama te. Parce que ata bango baotanga te mais na ba invité na bango na ba plateau. Kombo ya Fally esala nini? Ekota na ba question. Donc eza nini? Etangama déjà. Donc c'est un peu ça. Voilà, c'est un peu ça. Mais yo ozali parmi bato ba défendaka pe artiste, mais oza na liste ya bato bazwa visa te pona artiste Fally Ipupa. Jocelyne Manya aza te. Lelo même si de loin ntango otalaka lelo, est-ce que omonaka visa oyo bandeko bazwa ekoma fardeau, to visa oyo bandeko bazwa ekoma problème, to visa bandeko bazwa ekoma ngambu, to visa ekanga bandeko singa na kingo? So natuni yo question wana par rapport ya de mer oyo mpo na ye visa ya Fally ekoma kopekisa ye, kopekisa bandeko basala mosala ya kozala au milieu du village, ya koloba oyo bakomona de part et d'autre, ya kosoutenir soit baartiste mosusu quelconque. Bon, nakoki olobela omo sikoyo demer na kati émission wana wana eza bacompte à rendre. Eza bacompte à rendre. Eza bacompte à rendre. Eza te ke bavisa ekanga bango singa na kingo. Oui, entre parenthèses, soki bavisa ekanga bango singa na kingo mpo bakóma au milieu du village, pourquoi bandakala baza au milieu du village te? Parce que bana intelligence na bango, bana l'art de parler na bango. Mpo na nini bayela biso au milieu du village te, malgré tozanga bapréférence te, malgré tozanga bapréférence te? Mais pourquoi na début ya bacarrière na bango, na badébut ya bachaîne YouTube na bango, bayelaka biso te ke baza au milieu du village? Peut-être bango mpe so bayaka au milieu du village, elingi eteya biso. Ke te, ndenge nga mpe nalobaka bien na mayele na nga boye, so nalandi mpe ndeko na nga oyo kozala au milieu du village esanga bien. Baza comme exemple à suivre. Parce que baexemple yango mpe ekoma mokie. Bato bapesa mpe baexemple yango mpe mosusu ya bamilieu du village ezalaka su, bazalaka vraiment su te. Ah bon? Donc totikalaka na ye Mami Lela comme exemple. Soki boyelaka biso na début ya bacarrière na bino, na mayele na bino, na bafrançais na bino, ke te, nde na mayele boye, nde naobima na ndako na biso, naza au milieu du village, enge esala bino bien. Bolakisa déjà tendance ke bozala bawarrior, bokoki oloba mabe afali te. Fali asala mabe, asala malamu, boloba te. Bopesa tendance, bopesa tendance na bopesa mokili tendance wana. Ozoka po keri faut tosolola pembe. Très bien. Moto oko ya Mami Lela aconstruire carrière na ye, atangi classe na ye, aye amonaki ete na mayele na nga nakozwa milieu du village te, na oyamba Wera, na oyamba JB ka na kiti oyo, na oyamba Wera, na oyamba JB, na oyamba Fally, na oyamba Ferre, na oyamba Robino, na oyamba Fabrigas, na oyamba mutu nyonso, parce que ntango matangaka moto atangisanga aza te. Elelo akontinue kosala yango, musicien aboyaka ye. Ken lobi mpo ayambaki JB, lobi abengi Wera, Wera na oya te. To ayambaki JB, lobi abengi Adolphe, Adolphe oya te. Asimpose na mayele na ye, na intelligence na ye. Bamusicien basadapte na intelligence na ye, basadapte na imposition na ye. Bino boyelaka biso yango te. Bino boyela biso boza bawarrior, bosoutenaka Fally na mabe na malamu, mais après avoir kobénéficier mpe na nsima Fally, parce que nous tous on a bénéficié. Bino kutu bobénéficia plus koleka babiso. Oh. Ozo comprendre, bobénéficie bande toyoka bawango bakangisi na garantie ya ndako. Ndenge boyokaka. Kasi ezala mpe ya bongo. Et après avoir kobénéficie na ndenge motu na vie alingaka respirer, mwa jus ya fruit na carton eza ya congélateur, mwa canapé ya kitoko, mwa clim epesa lusaku venda na ndako. Oyo oza mopepe. Po avant bokoma bawarrior, bozalaka nango te. Boba ndenge ya kodébrouiller, bomoni ke na nsima moto te nanga sisa idée na nga. Voilà. Na nsima moto, je peux bénéficier quelque chose de bien. Ntango bénéficier, après bokomi sikoyo na bacritique. Oyebi mutu babengi fanatique? C'est-à-dire fanatique aza mutu oyo akokabwana na minute ya mukie pona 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 star na ye. Fan. Te nabi fan. Akokabwana na minute ya mukie pona star na ye. Okay. Alors, tango ba fanatiques bayambaka bino, bayamba bino po bopesa bango tendance que boa ba warrior, boa pona leader na bango, boa pona star na bango, c'est à dire na tendance oyo bino bopesaki elakisi boyaki na tendance que nakoki jamais ko critiquer leader oyo. Wana tendance bopesa ba, ba fan na ye. Alors tango bokomi ko critiquer, bakolinga bino te. Bolinga bino te. Bolinga bino te. C'est-à-dire, eloko ebomaka bino, ba compte à rendre, parce que oui, dans quelque sorte, tolobela que ba fardeau wana ezowuta na ba bureau, tala yaya, Kerry, tia na omoni neti Fally nde aza na, asungaka te po lobi toke kozongisela ye. To lobi bato apesi ye ba visa bake ko recompensele ye. Recompense na ye eza na bana na ye plus tard. Bolamu azosala pa bato ezongela bana na ye. Si, si. Mais sauf que bazalaka entouré peut-être na bato misusu bayebi na bango non basalela bato bolamu na vie te. Mais ye moko mpe aza victime ya, ya, victime ya bolamu baosalela bato. Mais mpo na ye peut-être akomona ke te ye kaka nde fo aza victime ya bolamu wana bato misusu te. Nde eloko peut-être baobenga fardeau. Okay. Na place moto apesa ye visa akoma peut-être komemisa bino fardeau, mais eza moto wana te, ekomi bato misusu oyo bango moko mpe baokutana bolamu oyo baosalela bato misusu. Alors nga sikoyo parlant nalobaka boye, compte à rendre wana il faut ekendaka tout droit. Pas artiste. Et pas artiste te. Artiste asali eloko te. Okay. Compte à rendre oyo tobenga bango bana compte à rendre na, na, na Fally toyoka te ba langage ndenge oloba. Oui, oui. Ba fardeau wana eza pona ba eza pe ba fani te. Oh. Ça dit po bakende oka bien bana ba compte à rendre na bato ba bureau. Oh. Ozomona? Toloba ndeko azala clair ou comment? Oui, mais c'est clair. Ndenge yo comprendre. Mais eza ka fan soki tobi tokende yango na ndenge ya ba fanatique, ba fanatique déjà napesi opinion na nga. Opinion na nga ya ba fanatique eza nini? Tango bango bayaka balakisaka ke te baza pona moto oyo. Alors soki bakomi koluka kosala ba critique, ba critique oyo tokomi au milieu du village nde epesaka ba fan kanda. Po tango boyaki maboko pamba, to soutenaki bino, boyelaki biso ke boza pona moto oyo. Soki ekomi ya ba critique ya ba nini au milieu du village, c'est à dire bolakisa biso ke esi bozui eloko bolukaki. Nde epesaka ba fan kanda. Ozomona? Mais dans, dans tout ça, eza na eloko mosusu esepasaka na kati oyo nauti ko expliquer likambo ya fardeau. C'est-à-dire musicien ntango asalaka offre, asali na ye offre, ayebi ke nasungi bato. Esprit après etali nga te po esi nasungi. Aozela retour te. Aozela retour te, retour ekomi Nzambe nde afuta yango na bana na ye de génération à génération. Mais bandeko babi visa ekoma lokola singa na kingo. Kasi yango te Kerith. Naopesa mpenza ba réponse claire. Très bien. Singa na kingo wana eza lokola fardeau. Fardeau wana ezowuta na leader oyo apesaki te. Explication eza claire. C'est-à-dire ezowuta mosusu eza na, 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 ntango mosusu ndeko aboyi kotanga ata mosusu bakombo ya bacompte à rendre baa nango na babureau. Parce que ye atangi kaka ye Bev na Mombaya. Toyebi ke Mombaya ye asala compte à rendre na, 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 na Papa Edi. Directeur. Ozo comprendre? C'est-à-dire wana ekomi ba compte à rendre oyo bazalaka nango na ba bureau mosusu oyo bayaka koluka mpe ko intercaler ba bolamu moko boye leader asalaka pa, pa, mpo na biso ba youtubeuses. Nayebi te soki o comprendre nga. Très très bien. Très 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 bien. C'est-à-dire problème na nga eza que il faut azala kaka tout droit au but. Aloba kaka que neti bato intel babungisaka biso mpo ya nini? Neti moto intel ayokaka motema mapasi mpo ya nini? Mpo so bapesi biso ba, mpo bapesa biso ba visa ekomela biso fardeau. Problème na nga eza sikoyo yango wana, il faut kotanga kaka ba kombo. Et puis la plupart ya bato ebele neti ba Migue Niema bazwa problème na Fally te mais bazwa ba problème na ba bureau. Mais retombe ekoma Fally. Eza sikoyo place oyo ba fanatique bakoma ko s'enerver. Tango oza na problème na bureau, sala compte à rendre na bureau mais loba bolamu ya leader. Parce que place wana demeure à soulever. Omoni na décortiquer bien. Place wana demeure à soulever. Alobi nini? Que même na moto apesa biso esa azalaka na biso na mutu lisusu te. Elakisa que mal à l'aise eza te. Mais peut-être mal à l'aise eza quelque part. Ok. Donc asala bolamu ekoka nango. Mpo na ye si asala ekoka. Mais ça yango na ndenge na bi meme na ba migue ti lelo bakoma bakoma koluka ko ignoraka Fally, baloba mabe ya Fally na ba plateau na bango. Eza parce que bazo ba problème na ba bureau eno na Fally. Mais na ba manque ya sagesse bakoma koluka bakotisa na Fally na kati ya ba problème na bango. Place ekomaka mabe yango tokomisa yango ingratitude. Parce que lipamboli ya bien eza ya moto apesi yo masali chantage te. Nde yango tobengaka lipamboli. Alobi te. Mais lipa te koloba eza problème te, neti biso na kati ya YouTube boye so moto apesi yo mwa neti vina na matière ya visa eza normal, mais so tobi neti tokende na matière ya finance, Fally asoutenant bango ebele neti Dab. Toyoka meme Dab mpo basala studio et tout, Fally a contribuer. Wana eza makambo oyo elobama te. Oyoka ekoki kozala vrai, ekoki kozala pe ya solo. Oui, mais nakobeta sete nango kaka te parce que je t'ai pas là. Très bien. Mais toyoka. Si c'est vrai, c'est une très bonne chose. Mais ebima te, elobama te. Bolamu ya bien eza yango. Mais soki ekomi ya bolamu oyo opesa mutu mais ekomi fardeau. Wana enerva mutu nyonso. Ozomona wana penza enerva mutu nyonso Kerith. Na ndenge mabe te. Mais bango pe ba demeure faut batia mitu na bango. Ba na droit ko juger ba fan te. Parce que bango nde bayela ba fan na image que toza ba warrior tolingaka Fally. Donc na nzela ya Fally tokosala critique te. Mais tango bokomi lelo au milieu du village, c'est à dire fan otala ti oyo tango ayaka azalaka na plante te. Azalaka nao kaka warrior, abandaka kaka kolobela Fally, mais lelo akoma kotia kabelo, akomi biso milieu du village et ça nerve, enervaka ba fans. Voilà. Salut le banya Malika. Archevêque abeni abina suka wana. Ok, musika te. Na suki awa. Osuki awa. Eh. Ah, musique, je manque le bols. Esanga position combien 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 toyebaka banini ya kofungwama oyo elinga nabakisa nayebi te, tosuka kaka, tosuka ekokoma on dirait fandeli ah Juma trop de kidiba plus que Richard, il faut comprendre moi. Ah ouais, awa ezali bana. Ah, awa ezali bana. Voilà, mais je pense que par rapport à la prestation BTMP na poto, après l'artiste Fally Ipupa faire découvrir biso encore une fois ING Arena, il y avait aussi artiste Ferre Gola après Fally, et puis aussi Koffi Olomide, notre légende oyo auti mpe kozala na ING Arena, oyo après concert na ye tomoni as'excuse, asengi pardon na bafan oyo basoutenaki ye, oyo bayaki kolakisa bolingo envers artiste na bango, na désordre oyo ezalaki na podium, musicien abwaka oyo, abwaka oyo, azongisa boye, abe asengi bolimbisi na nkombo na bango, na ye moko mentor na bango Koffi Olomide. Sur yango, tu peux dire quoi par rapport ya pardon ya Koffi Olomide na désordre oyo ezalaki na podium, oyo abwaki, oyo azongisi, oyo pa baluki, oyo alobi, oyo azongisi? Non, mais il faut savoir que baza bato moko bakendaka bapoto mpe pa pamba te, tu vois. Bakendaka poto pamba pamba te, bakendaka nde te neti bamise ebele bamemaki wana, baza ba première fois na bango bake bapoto. Ozomona he ntango mosusu baomona mwa bato, bato wana baomona, c'est-à-dire eza na bato bayaki koassiste bango na baconcert, mpona bango baomona kaka il faut babwakabwaka bango. Donc c'est-à-dire non, bakende babeta baconcert ya poto te, baa na bamaîtrise oyo banda ata mokala na bemanini bazalaka nango te. Ozomona bana wana bamaîtrise nango te ke na podium babwakaka bwaka dédicace à tout moment te. Baa na maîtrise wana te, bakendaka poto te, bayimamba poto te. Ozomona me bazwi kaka kisasa bamemi na poto, omoni. Kisasa bamemi na Bamemi kisasa na poto. Donc il faut bien d'abord comprendre. C'est pour cela peut-être bakendaki nango na bamanière wana et tout, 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 tout. Mais eza eloko encadrement, il faut koencadre bana. Ntango yo omemi bana, oyebi ke première fois omema bana bake kobeta spectacle moko oyo no babeta te, il faut kopréparer bango en tout. Oza légende, légende aza na matière tout na mutu, ayebi ke oyo eza première fois namemi place boye, il faut na préparer. Ata omema mutu cope, baprépara mutu mpe ndenge nini ya kolobela na cope. Si si. C'est-à-dire il faut examiner bana. Kende tokoki ebeta boye bozwa te ke moto nyonso omona na concert ya mabanga eke te. Déjà ntango neti na makolo na poto okomi deja na valeur. Moto nyonso ayebi kaka ke tende oza na poto boye basi bashemi mpe bazalaki wana mpe bakolandalanda bino kaka. Donc kolinga te bando obebisa métier na yo moko mpona manque ya professionnalisme. Très bien. Alors manque ya professionnalisme wana tokozongisa nango kaka légende. Oh. Po légende wana matière tout na mutu wana calcul tout na mutu. C'est-à-dire on préparer bana avant bokende concert. Après 15 ans de carrière et après 15 ans d'absence na sol européen, otomonaki babetela biso Stade de France. Concert ya vie ya Koffi Olomide. Est-ce que eko mérité mpenza kozala concert ya vie mpona Koffi Olomide Quadra Koraman ING? Kasi to toyebisa bango ke balakisa biso bacapacité. Après 10 ans ya baconcert na poto, Fally abetela biso Bercy 2020, après 10 ans ya absence ya ya baconcert. Absence ya baconcert na poto, Fally abetela biso Bercy, alakisa biso capacité na ye. Yango moni eya na baconcert moko te ekobetamaka, ekolekaka to ekokokana na baconcert tout Fally abetaki banda na Bercy 2020 ntina baarena. Eza te. Eza te. Wana yaloko. Eza te. Kolimite baartiste mosusu. Eza nani keriti eya likambo ya kolimite te. Odo comprendre ke moto aye na idéologie asala yango plus mieux koleka bato baoyo olanda na nsima. Mais moto mosusu akoya mpe na nsima asali mieux ya koleka. Et puis te te, oyebi mpona osala mieux te, parce que toloba bien, so obinaka ke vieux na bo abeti Ingarine après 15 ans en tant que légende, obeta biso Ingarine te. Oye obeta Ingarine pour Ferre tant que légende, il faut que atiela biso ta Stade de France. Il faut atiela biso Stade de France to comprendre que légende na ye après 15 ans. Hippodrome, d'après Koffi Olomide, batie bakal bazocombattre ye. Moto akocombattre légende aza te. Est ce que légende bacombattraka ye? Soki oza deya légende, sikoyo ndeni dipo dipo oyo ocombattre yo? Abi nde bato bazobanga. Kerit, soki bato babanga vieux Rambo, faut vieux Rambo abetela biso Stade de France. Akoki abeta Inarena te, akebeta basali ya bato bakobanga. Bato babanga eza babana mosaka, basoleil, basoleil, badeplique, bamiel de son, bango nde babanga ye, parce que moto oko afali, il n'a rien, ana eloko ya kobanga te, parce que c'est lui le guide. Na musique ya Congo. Abeti basala avant bino boyo obeta, adécouvrir basala epo aye asaleli yango. Mpe Fally abeta baconcert au moment où il y avait beaucoup de gens na Europe oyo bazalaki soife ya kokota baconcert. Baconcert emanka bango pendant 10 ans, parce que bato poto nde toyebi nde balobaka anu eleka makasi. Siko Fally aye abeta baconcert oyo pendant 10 ans concert ebetama te. Siko bino bango moyo obeta, ntango Fally afongoli bino baconcert na poto, siko nde naosala mieke bino. Malika. Fally atondisa Bercy na 2020, bitumba bamoto, biloko etumbama libanda, mais Fally atokisa concert na kati. Malgré désordre. Faut tobanga ye. Oh. Il faut torespecter Fally. Banda na balégende, kita na bambolombolo, on doit respecter ce monsieur Fally Ipupa. Faut tobanga ye na musique ya Congo. Il faut tobanga ye mpe torespecte ye, parce que drapeau na biso ya Congo eza toujours likolo. C'est grâce à ce monsieur. Fally Ipupa. Oui. Tika la merveille. Oui. Mais na bandeko bakosala classement ya ba ING, l'exemple ya ndeko na biso Trésor Congolo oyo atie ING ya Ferre na première position, ya Koffi na deuxième position, ya Fally na troisième position, ozopartage même avis na ye? Non, partager même avis na ndeni? Ya oyo alobi. Non, pourquoi faut partager même avis? Vous pensez que batu nionso nde bayaka baye basali ba analyse ba, ba mitu na bango e travailler? Et au travailler te comment? Ena moto mosusu aye kosala analyse na ye mpo amisepelisa mpo peut-être bamona kaka ete ye asala analyse bien aotiela biso ba français na kati ya ba analyse na ye et tout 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 non apesa biso ba raison na ba argument nakoya mpe nakoloba ke oui eh, eh, depuis aleki aleki Ibraton Mpiana mais il faut napesa sikoyo ba argument eloko nini eprouve ke depuis aleki Ibraton Mpiana vie na ngai yale mm. napesi ye bambote yale mbuzi parce que yale so ye na voix kanga mabe o comprendre ce que faut napesa ba argument na ba raison toyeka kaka te tozwaka ba analyse ya bato ya la con toye nango tokomisi ba question babenga ba trésor congolo baa ba complémentaire ah. aza complément mpona ba analyse okay. Sali soki alali alamuki abi te namisepelisa naye nasala analyse. Meme bana na bango na bandako na ba famille na bango bayebi ke baya koloba mamba lokuta. Yango omoni Heritier Wata vanda aloba abi te soki nabi nakosa eloko meme na bana na ndako balobaki te papa tu es menteur. Toyebi biso ozomona soki eloko mosusu c'est pas la peine ya obuka lokuta. Omoni? Oloba verite. Eh, c'est pas la peine ya obuka lokuta, mieux vaut kayaka loba verite eh. Omoni mutu asala fierté ya basali nyonso ye wana donc asala mieux koleka bato nyonso boye bobeti na nsima. Bokoka koloba kaka bongo te mpo bobanga bokwesa ba leader na bino. Ah bon. Eh. Maintenant, au fallait asali sali. To benga ngo eza ba défi, mais tant bon, to chata exemple eza ba défi. Na ba défi yango lelo na ba artiste oyo tout bazongi kobeta musique na poto. Est ce que eza na mutu esi oyo yo ozomona pe azokende bien ye akoki pe kolongola ata mwa 10 pourcent na oyo Fally asali to bon sur 100 akolongola pe ata 50 pourcent na oyo Fally esi asali? 50% c'est trop, peut-etre 10%. Peut-etre 10%. Eh, 50 c'est trop. Ah, Gerrit. 50 c'est trop. Ota 50 nde nini? F nani Gerrit? Parce que nakondima oui, un tel asali 50%. Oza oblige osenga nga ba argument na ba raison. Très bien. Après soki osona na ba raison te. Po nakoki kokosa mutu likambo te. Tobanda kaka ça avant na 2020. Na 2020 fallait produire combien de concerts? Na 2021 fallait produire combien de concerts? Na 2023 fallait produire combien de concerts? Na 2024 fallait produire combien de concerts? Après soki na bisa ye asali 50% na bando pesa yo pe ba conscient oyo oyo mutu asali 50% produire omoni ke na 50% ekoka te. Baza toujours na na se. Te baza na se. Baza na se. Comme conseil na ba artistes congolais po pona ko faire evoluer culture na biso surtout koteka drapeau plus loin. Bon wana eza likambo na kopesela yango conseil te wana eza likambo nde ya ba ya ba ya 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 vision oyo bango moko ba leader ba nango wana eza likambo ya conseil te mm. nga na yo opesa conseil na motu moko eta mosusu aa na vision oyo nga na yo otalise te parce que likambo mpo esimba mpo esalama bien il faut vision mm -hmm. Soki sikoyo yo kosala likambo na kati ya likambo wana vision eza te osala yango bien ndeni? Non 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 je pense pas. Osala yango bien te. Mm -hmm. Mais réaction ya ba Gaulois envers euh, Werrason ces derniers temps pona bango Werrason a financaki Mzee Kindingu asala oyo azosala lelo envers Ferre Gola. Ba Gaulois batomboki. envers Werrason. Na finance Werra. Werra finance Mzee po asala oyo azo sala envers Vous pensez que vieux Ntione ndenge aza wana na ndenge ya lelo ya ndenge ya Werra mm. Aza na posa ba futilité wana. Ba traiter Werra. Malgré eza nango musique. Mm. Oui, musique ekendaka na 12. Mais vieux Ntione aza nayebi te peut-être koza ba fan. Eza ba incomprehension na bango, bango na bango bato ba incomprehension esimbi te. Oh. Eza te ke moto aye ko financer te. Mm. Nayebi te, wana peut-être Odile Mandiaka nde ako témoigner. Okay. Mais eza bango na bango nde ba bango na bango ba se comprendre te nde esimbi te. Ah bon. Eza te ke Werra ke ko financer tout à la. Ke ti bengo sakana na Werra. Le roi de la forêt. Le roi de la forêt. Vintone. Ya Noël. Hey! Ah! Wana papa biso eh. Ah, eh, wana papa biso. Wana papa. Ba wera na kati ya musique ba vivre lokola ba leader nyonso te en fait. Biso to bando na ba orchestre. Wera asololaka na fan. Oh. Eh. Yango moni bando osala que Wera meme ba chegue bakoki ko entourer ye mais soki aye atie kaka kraka. Tout le monde. Akopesa mbongo te batiki ye akeyi. Kaka kraka pamba. Ya des codes. Code ko! Kaka kraka atie kaka kraka botiki ake boule propre boule propre. Botiki ake na ye. Roi de la forêt. Sans apesa mbongo. En fait, c'est un leader oyo azalaka na communication ya makasi. Azalaki na communication envers ba fans. Yango moni azali populaire. Docteur Bagula ba taper à côté na réflexion na bango. Bango ba milukela ba solution ya makambo na bango. Po Mzee pe alobi il faut faire ayoka oyo pe baninga ba bandaki koyoka. Nayebi te langage na ye wana. Eh, kasi osala kaka nde bando otinda sala ti sikoyo oyo eye ya toko eza sikoyo ya otinda te eza kaka ya ke ya manipulation pendant des années nazwi yango sikoyo eloko te selon bango bazwi yango eloko te yango wana sikoyo alinga revendiquer donc etali biso te ezo concerne Werra te ezo concerne biso ba warrior te. Ah bon? Eh. Pona moni asengi pe héritier Watanabe pardon hein, asengi. Eza nango déjà tatu omoni tatu héritier déjà omoni tatu héritier. Tatu héritier. Eh. Tatu héritier déjà ndenge aza nazaka nde wana ndeko ya papa paradis muluba. Ok. Tatu héritier déjà aa na ye na problème kutu te ya, ya kokanga motema sondeni aa na problème wana te parce que biso moto ya ba victime ntango toyaka ba réseau sika totira mpe babale epa tatu mais omonaka ye mama mpena okepa tatu na gb boye ayambi ye mpe bino. C'est-à-dire c'est un homme avec un grand cœur. Tu vois? Facilement. Eh, mais ape mutu. Ape mutu ya mutu eh. Abeta likofi makasi héritier. Goga etembe. Eh. Non, mais namoni Takerit, biso to bana wenge. Omoni biso, biso to bana wenge. Eh, basanga ba Laetitia Lumière. Laetitia Lumière. Eh, ba basanga ba Laetitia Lumière, ba Sans Calbar. Laetitia Lumière azaka na Chypre. On dirait. Oh, napesi ba mbote. Eh, ba masanga ba Laetitia Lumière donc Bodil Manzaka. Nzakama. Eh, biso toke ba wenge mikie, ya kimukolo te. Donc on connaît bien la maison. Donc toyebi ba nyonso wana. Omoni tatu abetaka likofi, blague te. Oh. Ye shege koyele na loyenge te, ozwa likofi. Mais alors, nous avons absolument sincère. Nazalaka sincère na bémission. Il y a des gens qui ont critiqué Ferré, bah, bi concert le roi échangeur, comment faut ça la carnaval, comment faut battre billet porte à porte, ça fait pas. Eh, mais ça production. OK. Ya production pour na bango ya danger. Bosco sous ba peut-être un mois production ezate. Il faut ba honorer quand même au bazui. Pour na bango eza danger. Eh, eza ka danger te. C'est le langage. Faut ba honorer production bazui. Pour musique on vend des mots à la production, te sans production. Si okuta mo production échangère, honorer yango. Bana doit honorer yango. OK. Na pesi ba vanda kana ndako batala bato mosusu nde ba réaliser ba vision. Eza normal. Eza normal. Bapo bato mosusu baomona yango un peu drôle, balobi place lokola échangeur eza kaka normal lokola bafikine, eza normal lokola baplace nyonso po artiste na niveau na ye juste publicité aye kaka beti, mais komi ya ba carnaval bayebi ba considération mpenza. Kasi te faut ba considérer yango. Eza production. Napesa voix na ndako ya pongi. Moi échangeur ekoti osani. Moi te échangeur. Il faut honorer yango. Bango basala yango carnaval yo ozotia yango moi. Il faut honorer na ngai na bato ba critiquer na loba bien. Bato ba tala biso te po bapesa vie na bango. Yo lobi bato ba critiquer mais ngai na bi te. Il faut ba honorer yango. Nga na loba bien te. Te mais maloba mosusu ezalaka te soki maloba bien mais ya bicho. Ah. Sika totika. Voilà. Sika namoni ke ba réponse na nyonso ezalaka bien te. Sika totika. Ah bon. Eh oui. Otika bango honore eloko na bango. Basepela na oyo bazwi. Oui, oyo osimbi eza ya yo, oyo osimbi te eza ya yo te. Oh. Voilà, merci à toi Jocelyne Mania Malika. Nous sommes ah arrivés aussi pratiquement à la fin de notre entretien d'aujourd'hui. Juste un mot de la fin, quelques salutations aussi na bato tout balingaka yo, na bato ba disposaka temps na bango pona kolanda bayoka oyo Malika koloba. Te, en tout cas merci na bino nyonso bolingaka biso, merci na ba na ba considération na bino, merci na ba orientation, merci na ba na ba conseil na bino. En tout cas Nzambe apambola bino. Toza wana tozelaka date ya Stade de France. Toza vraiment patient. Nzambe apesaka souffle de vie. Nzambe apesa biso pema, apesa biso makasi, apesa Fally makasi, souffle de vie encore, longue vie à lui pour que tozela date na biso vraiment et osala biso vraiment bien. Donc voilà, merci na bato nyonso balingi biso, batali biso. Vie na nga JB Kumaluta toujours. Le vrai pétrolier de Dallas. Le vrai pétrolier de Dallas, ya Willy Moucheni. Code mondial, mm. Ya Willy Moucheni. Zazali, encore et toujours. Encore et toujours, Ya Willy Moucheni. Ya Willy, on est là pour te soutenir. Donc, Ya Willy Moucheni, te pèse bambo te place aux alliés. On vous soutient à 100%. Même si de loin. Donc, en tout cas, te pèse bambo te. Voilà, merci à toi Jocelyne Malika. Archevêque Mike Lokamba Mosukisi. Malingani Mosukisi. Merci à Jocelyne Mania Malika pour la disponibilité la toujours pour la biso et puis na bato tout balandaka biso na abonné fidèle. Merci na équipe Mobimba Afrique Elengi Télévision. Merci à Juma Claude Bols, double fonction. Lelo a rejoué des rôles. Juma Claude Bols. Musulman atikaki déjà vie ya ngulu, azongelaki pena ba principe ya ba musulman. Juma Claude Bols motema ya abe mikolo to garder maman osala mwa bien te. Ah, otia kombo te. Moi totangi kombo nzoka eza bato ba désert. Ozotia en général. Ah, nga natangaka. Merci vraiment na bato balingaka biso. Nga natangelo. Tomoni bongo au Natangelo. prochain numéro. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.